2M. Tika mwana bato, obengisaki ye na resto, osombi biloko, ofuti, omemi ye na supermarché, aponi biloko, ofuti, obimisi porte-monnaie, okabeli ye badollar, akomi na posa azonga epa na bango, olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana bato, tika, tika mwana bato, tika mwana bato, tika, tika mwana bato, tika mwana bato, tika, tika mwana bato, tika mwana bato, tika, tika mwana bato. Jean-Marie Liboma le Gonza dio abimaka kaka na butu, toye kobimisa na mposa makambo nyonso asalaka na nkuku. Okutaki mwana bato azalaki nanu moseka neti mabe. Chérie, je comptais de te proposer quelque chose parce que je sais que nous avons d'ailleurs mon mandat pour moi. Ça te va, mais ça te va pas trop. J'aimerais assez que commencer là ba navette ya ba Kinshasa, Chine, Kinshasa, Kinshasa plutôt Chine. Tu sais, la navette wana et de permettre à ce que nde balobaka, derrière un grand homme, il y a toujours une grande dame. D'accord? Ouais, eza yango mpe eza bien, mais mwana mokenga tellement trop, il faut nazala awa lokola ye na baséjour nawa, vacances awa, faut nazala na Je ye. te connais que ta fille vient de l'internat et Mais toi, tu ne grandis toujours pas parce que tu sais, tu nous as beaucoup manqué, bébé. Ça fait 2 ou 3 ans D'ailleurs, j'ai proposé à ta maman à commencer à navette, ya Chine, Kinshasa. Ah, Daddy. Mais tu sais ce qu'elle m'a répondu? Mwana ye akuna bino. C'est ce qu'elle m'a dit. Yo oye kofutelanga, yo mwana moke, olingi kaka biloko ya minene minene minene. Oza nsima lobilobi, ntango ekozala yo papa lupango alobaki te. Yo ndenge oza display yo na nzoto oyo, vraiment, yo ozo place ozokende kota, ozomona teke okota na danger public. Osali nini? Baje nyonso, manigances nyonso osalaki lobi na butu, osokola. Yo osokolaka lere wana, yo osokolaka lere wana na butu. Moto ozolanda aza na sida, oyebi yango? Ndenge otangi mayelo, kasi ti bamanigances ozokota wana, yo ozosukola na douche wana, ndenge pene na douche. Pecho na sida. Kasi tuna pechelese. Yalo oui. Wana kobota yo te. Heureusement tosolaka bien. Wana kobota yo te. Pecho na sida. Oye kofutelama misu kaka na bato, kamwa. Kamwa. Na kamwa kaka nde pecho. C'est vrai. Tie maboko. Mwana na sida. Nakokende longo. Papa. Mama, boni? Koloba nanga boni te, bona nini oloba nanga? Ozala na problème nanga? Mayelo, salola nanga bien. Te papa, oyebi likambo nyonso ozoloba te, ozoloba wana, nga naza na kati ya ndako, na oyoka yo. Boni ko papa, locataire aza mowumbu te. So nga mailor na ye kofuta na lopango na yo, nafutaka yo mbongo chaque fin du mois. Te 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 papa, omoi likambo olobi, nakoporte plainte. Nasobeli makambo ya kuna. Non non non, nyonso ozoloba ngai papa, yo kutu nayebi te. Te, toke malembe vie. Écoute bébé, c'est ce que je disais tantôt, ta mère vient de me le dire. Ayebisangaki akoki kovoyage te aussitôt que ozala na ndako, tu vois. Naproposaki ye juste kaka et voilà, parce que nga nalingi mwasi na nga azala une femme d'affaires. Et puis nazwaki rapport kuna na internat, okoma otengama. Oui, bayebisi nga abi 2 jours avant ozonga boye, obanda ozonga retard. Mama, bango baza na bango kaka bongo. Papa, omoni bango bazala so moto alinga azonga na ye mpa na bango, bakóma kaka bakanda kaka, bokusaka makambo makambo bazala bongo, bamonaki mbongo ekende kaka wana. Bébé, ndenge aye boye, faut koserrer vraiment. Tu commences à me décevoir. Bon, tu veux me dire que kozonga retard, ma sœur encadreur abengi, c'est-à-dire que déjà un mibali. Parce que tu ne peux jamais traîner à l'extérieur pour faire quelque chose ou ils attendent basi. J'ai déjà connu des hommes. Je te mets en garde, que ce soit la première et la dernière fois. Tant que aux internat, je vais te voir changer. Loba vérité. Oyebisi ngaki mwana na sida. Nani? Ye na sida. Puis on a sida qui tu dis. Sida munene na bangi. Papa e, kata na yo. C'est vrai. Nayebi te, yoka. Omoni moto azosala bamélange ya bati, bazotela te, seke ozotela te, ozela baproblème. Ebele bima na vie na ngai, nayebisi yo. Nayebi te soki sida yango nalala mwana na yo oyo ngai napesa mwana no sida yango olingi opanzaka sango na kati ya lopango. Mailor, na bino mibale soki batali nani naza malade? Ngai nazo protéger yo. Otie eh panza monoko kwe. Va misala mabe. Yo vandisi nga mama ya sida. Fia la sida. Eh, naza kosala ba discussion te. Okoti awa. Bima na vie na nga. Bima na vie na nga makasi, bima na vie na nga na tongo. Facture ya Regideso. Na na tante. Moko olobi na porte plainte. Eh, nga nayebisi yo. Osakoma na bypass eh? Na 13 lokola embouteillage ya bypass yoka bato bazokende matete, bato bazomata salon. Kanga mbanga na yo ndoki sio. Yo oza na nyongo nani? Yo oza na nyongo ya mwa pasi ofutaki? Mwa pasi ofutaki? Oh, eleki na faux généraux nga na oyo. Tobeti dame na gane ko na dame. Elekaki bongo obisi nga so gane mninga ofuta te. Na ganeki. Leta yebi dame te na makambo ya ndako. Na opesa avance. Eh, masika naza deja na nzela. Naza deja na nzela, naolinga nasola na mama. Yo oyebika mama nde aza na makambo mingi, moto osilika. Kasi yo zelanga kaka na quartier wana, nazoya te ma copine. Yo bongo na nga. D'accord, Oui, chérie, ça va? Ça va bien. Camarade na ngai Guylaine Masika, grande sœur ngai ezala na Canada, mimi ya Lemba. Kolo Carrefour de Star na bite production. Parce que poto ayaki na biloko moko boye wana nde Masika abenganaki etala soki biloko wana osepela wana oyebi kopesa yango nini nayaki kuna. Soki ozonga yango. Ouais, toza 11h, nazonga ata ba 18h30 comme ça. Ah? Display. Yaka na. Tala. Selanga tsa tsa. Ha? Tsa tsa. WhatsApp. WhatsApp. Bato bazomona na kati tilanga. WhatsApp, WhatsApp. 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 Opakoli ya couleur ezala mwa bien soki nabimi soki neti moto abengi amona amona yango natie poudre oyoki. Ezalaka bongo te. Nacha nde wa telefone mosusu. Mosusu eza te, tika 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 nazwa epa sere nanga WhatsApp. Oyo batindelaka nde ya ozalaka mbango batindela. Babenganga deja na video. L'appel video. Babenganga deja mbamo. Telefone ngo bien. Oza pale. Sambwe. Na kimo ezanga te. Imo, imo, imo. Imo. Kimo, imo, imo. Mamo, yebisa bato na kati deja nakomi nango. Ntango tie songo na kati naza nango deja. D'accord. Natia mwa poudre. Makambo ya réseaux sociaux. J'espère boni. Bernice. S'il te plaît. Nga nalela fort. Moninga na mutu munene na administrateur ya WhatsApp. Faut comprendre. Mutu munene ngai. La famille na poto kili kili imbécile. Comprendre. Je peux t'offrir dans le téléphone otambola. Je peux t'offrir même les cadeaux de téléphone. Ah, Bernice. Kanga na monoko boni buzoba. Malembe petit. Boni buzoba boko. Yo linganga nde. Yo ko linganga. Nga na ko linga. Nayebi kisela malembe. Na na sœur nanga Chana terminus de l'amour. Na Pamela Moussa Barbie la grande Zamba ba maman. Comme avec 18h30, il y a un sens. Nga na besoin de ozonga 18h, soso pam na ya va pas l'expliquer ni. Nayebisi kaka mwana ngai ya na mama ya kisi. Maman bien un sens. Napesi yo 2 heures du temps. Parce que so papa na ye banda défendre. Mais oui, kaka mama. Ngiza bulongo. Bonjour ma bien. Yo kolisaka kolisaka bonyo mwa ama. Akopa ça va? Maman ngai ya Yoka, ya ya mibatela. Comprendre. Attends, tozosolola mpo eloko ozolatia mokusu oyo déjà aaaango nango te, mais ndenge ozokende boye, mibatela. J'espère toyokana ate. Aza mwana, yo nanoki mama te, aza mwana, ozopesaki conseil. Aza jeune fille, tika bima yaya asepela. Elenge sepela na bolenge na yakende wawa. Nga na pamboli yo bebe. Oseka, fotika nga napesa mwana nga conseil, parce que nga na bote eza na akambaka no, me naa na mwana nga aza jeune fille et puis aza mwana mwasi. Mama, aza mwana mwasi nde elobi boni boye, tika mona sepela yaya. Nabi ya Bernice, jour wana azalaki na mami, tosoli na mami tellement trop baa na séminaire, kutu babengisi ngai fenaki elobi nozemba na ngai, nasengi nzela comme ça amokuta bipenga comme ça nakende. Totinga na oloba oyoka nonga te. Tika makambo omona yo, omona yo te. Ntango ozomona wana, Nzambe nanga, okoti nini yango? Mama, zela na nalinga bongo te. Juste otalaka nga, onéglige nga, so na osolola na yo kitoko te. Tala nga no love kitoko, papa mba na Amazon toyembi nzembo ya phrase, ozo comprendre? Opesa nkanda mo ya makasi. Ba téléphone cadeau, opesa téléphone. Nalingaka yo, mon cœur bat pour toi. I love you for much, je t'aime à la folie. Pour le téléphone, je t'offre le cadeau comme un sacrifice. Vas-y. Ah bon? Napesi yo téléphone. Eh, merci. Merci bébé, ok. Pourquoi ata bisou te? Une pour la route. C'est ça, ouais. Ah. Ça va, quel Ntango tikala loka ekeko. Ah, Bernice. Nani osalisi yaya? Ah. Oh, display. Naolela Adeli. Nakabi telefone na ngai te. Osali nini? Nakabi telefone mwana Bernice wuti. Te, naza batelefone napesi yo, naza batelefone mosusu te, naza boya ngai tia oyo ozotya tia tia pa. Yango nde nakabeli mwana ya Bernice. Nani? Nakabeli Bernice telefone te. Aleki boye, nakoko supporte, nakoko supporte na Kanga mbanga ni botelanga telefone ya kobota. Omoni, oyebi ngai te, asili na yo nyama basi wana ngosala nani? Napesaki nde. Display, display, ongosa basi wana epai nani? Na telefone na nga. Zongisa, zongisa. Napesi petit téléphone, nakoki osupporte charge. Bernice ye. Bonjour papa. Ah, Bernice. Tosilika mpona telefone. Bani basala yango na nkoa. Yosilikelanga mpona telefone, zokosekaka te, tosilika. Batambolaka boye to eza ndenge na bango. Ata yo mosuku oza na lopangu, bato boye bazofutela yo mpo ofandi kaka nye. Kambalanga omakofefete bosolonalanango nayeba eseka nini na telefone wana? Mais oza branché te, branché na nini? Ah, Josephine, boni buzoba boko. Yo noza kozala osalela na Facebook na WhatsApp te? Non, nasinteresa nango vraiment te. Poani ya omwa soni boye, osinterese nango te. Omoni Facebook eza boye. Facebook ezalaka bien na boye, nga na barelation moko yaya na biso. Ata liboso na voyage, nake wapi, nake wapi wapi, naoza bien. Nde nakona na mobali nanga, na mobali nango aza Paris, mosusu aza na États-Unis, na mobali mosusu na Chine, baza partout yaya. Na bami ebele ya sorte na sorte. Boni bozoba boye? Facebook, WhatsApp, moto ya bien bozofongola bato makasi. Yo no babranche te, boni boye yaya? De toutes les façons, eza mpona bino, eza mpona biso te. Baoyo tobala, ngai naja mwasa motu nokesela biloko wana poani. Mais oui. Salasa ozomosali bana nde elobini baso baso mibali basalela yango te. Boni boye? Yo bamobali nde aza aza Facebook te, asalela yango te. Nga te. Yo te na nini? Boni boye? Sa service, fongola Facebook, fongola tosololaka. Nga kozala na crédit nanga te, mais soki wana na WhatsApp nango, obenga partir ya WhatsApp, tosolola bien. Tosika mambo wana osala wana yaya. Ok, séminaire te elobi. Ah mama, boni baséminaire wana? Babongamba Facebook yango tobetanga baséminaire, nake ya séminaire. Napesi petrol. Mama. Ye napesaki. Nani ya Bernice? Esili kaka te. Bapesa telefone sans chargeur, nga na kambo na yango nazokangelela. Ah, komi kokabela moto telefone chargeur opesi ye te. Ozalaka monene, natalako bien te. Namoni aka ne mailor na Bernice mpe azali. Olanda mama mama na mwana mwasi nani chargeur Bon, nga matina. Nabosana eloma bien na ekolo. Mama mwa bofota na bino te bofanda na bino. Ya solo papa. Eh, ah bongo so nafutisi bino naza motema mabe ngai azalaka tata moko ya lupango ya gentil. Ah. Bofota na bino te. Sinele kutu ngai mona afuta bango. Eh, nasi nafuta bango. Merci papa. Yokabi chargeur. Wapi téléphone? Ko chargeur. Ocha oh. Chargeur ezali. Eh ezalaka 2500. Nakabi eloko nayebi eloko nazosa nga te naza nga tokuti nga nakuti makambo nasala nayebaka. Mais yo molo même. Eh, eh, tala. Mais kutu te. Yo pesaka na kango eloko. Kota na ndako na kango eloko. Ndako kanga ya terrain foutu. Na kango eloko. À part mousse eloko neza. Na kango mousse. Bono na téléphone papa. Si distance so na na chat chat te ozwaka mabe. Naboyi to soki ozala na chat na nga napesi telefone toi même tu mobali ya zoba likolo kaka ya komona nsima mwasi okabi telefone soki yo okoteka bandeko na yo yo pesi chargeur te nga ezali na charisme napesi telefone napesi chargeur eza 2500 ngai nde charisme ekufaki nakei ve te yo mpena nayebi te papa ozolongwa ndako ino eza na locataire ti Moses Wasitu, Moses Wasitu ti azowuta ti azowuta nani azoya wana ayebi kaka ke manager Moses Wasitu ntango azoyaka bazoya na Cédric Banza le millionnaire awa okabi telefone likolo ya buzoba na yo omona mobali makoma ne zoba kotalaka basima ya basi kabi telefone oyo osanga o okabi chargeur nakabi yoka 2500 eh. Nga na ba papa oyo ata na bar omoni nga nafai na bar okaza namelaka mai ta niveau ya simplicité naza wana koti na bar mpena bato bamela batirbob nga mpena namelaka mai 500 francs mais yoka valeur ebele nyonso soki atuti nga kaka excuse moi nga lokola bino te futela nga telefone wana sino te na pokwa lelo nani display My love asi abimi. Maman Micho Mokuna. Bon, maman, tu sais, euh, quand on est yo, j'ai vraiment besoin de prière. Hein. Maman Nzambe na c'est ça, on va gérer. Ah ouais. Si naotosola na euh, Michaela Bafwidi ayebisi nga alobi bango kuna na France baza vraiment na ba jeune prière nga nayebisi ye nakoka ba jeune te mpona linga olia mingi ah ouais. Si si vous savez moto nyonso aza na ascenseur okende église te okopesa même badime baoffrande na yo de loin déjà naturellement nayedaka babola et voilà donc napesaka ba 1 dixième na ngai na église bonjour mon frère ouais napesaka ba 1 dixième na ngai na église mpona kosunga misala nzambe ata nazokenda nga église te ata na badimi na biloko ya bongo esalaki Maman Michou, je viens un frère qui est venu me, me rendre visite. Non, si ça n'est comme ça, je vous rappelle. Babi RDC Laurent Makassi. Ah ok, d'accord. Mon cher, Bonnie, viens boss. Ça va, à l'heure? Oui, ça va, boss. Oui, j'ai un problème sérieux. Ah bon? Effectivement, Nini, papa? Boss, maman na ngai azobela makasi. Azobela makasi. Ba moyen oyo naza nango na cabine ezosunga ekoka te mpo te nasunga ye na hôpital. Yango wana nayaki epa na ye na ntongo oyo. Soki okoki osunga ngai avec quelque chose, c'est que ma maman peut mourir na ndeko. Problème ya maman eza nini? Malade yango okokoma jete boye. Soki maman azobela, c'est tout à fait normal. Eza nzoto nzoto ebeli, d'accord? Tu es un petit que j'apprécie beaucoup et malade ya maman ezosala combien dans un premier temps? Oh, moi bakisi, moi quelque chose de c'est pas grave, d'accord? Pour l'instant, lokola naza na rendez-vous na Tentendai, mon vieux Mabokobaka, parce que c'est un homme d'affaires, qui est au traité makambo. D'abord, négliger rendez-vous à la télé. Dans un premier temps, tu prends les 100 $, d'accord? Ça là est fort, et sa maman, bah, Basoin oyo eza préliminaire, comme ça tu me donnes la suite. Ok? Merci. Courage. Merci. Jeune frère, ça va? Ça va. Dimitri Bongania. Ma copine, yo yebi, place towuta yaya. Oyebi ba vie tosala, hein? Oyebi bien chance vie. Kokasa te kende ovandi na ndako oyo mobali no azwi yo, azwi yo, azwa achangea yo, donc aesplora ke no nyonso esuki te. Yaya, grâce ya ba réseaux sociaux oyo na retrouve ba camarade nyonso oyo ya kala, oyebi ba Wivine, ba Mailor, mpo ya nini? Mpo na utiliser réseaux sociaux, mais yo olingi kosalela yango te pourquoi? Nde nde naoloba boye na minute oyo, dans 2 jours awa mobali na ngai oya auta Londres. Yaya, sikoyo soki nazalaki na réseaux sociaux te, est-ce ngai na ngai nakuta na mwa mobali wana? Yaya, pourquoi kofungolisa yango te? Moni avantage ya réseaux sociaux nde okuta na baninga kala, hein? Eza nango mabe te. Omoni, nayebi ke yo olingaka mobali no makasi. Eza pe te mpona kolinga so mobali tosala so babiloko te, eza mpona barelation mosusu. Yaya, yaya, ngai boza mwa mayele. Yo moto na klase, moto ando olakisa ngai babiloko mosusu, badevoir mosusu, moto ando osalela ngai, hein? So lelo lelo okuta na moto moko boye apesi yo mosala, eza mpe bien, eza bien mpona famille na yo mpe mpona mobali na yo mpe. Lelo lelo so okomi na mbongo to ozosala place moko boye ya bien, osungi mobali nono mwana yo, ya mabe te. Est-ce que comprendre ngai? Tiaka na se, eza carte électeur, eza na se. Yo mpe berani sobunga bosa yango ndeni. Natya na se ata yo moko vraiment. Tia na se mutu na yo. Okoki kozwa mbongo, e ndeko na ngai, okoki ozwi mbongo obosani carte na ndenge nini? Eza faute na ngai te, naza mutu te, obosana te, yo mpo obosanaka te yango te. Oyebi ke Giscard Ekofofala atindela mbongo, hein? Nde na boye fo atindela mbongo na yo tozo kuta eza mokie na makambo na olinga nasala. Giscard Ekofo na Etats-Unis ayebisa ye nga ke non, semaine oyo tozobanda na otindela mbongo. Soki oyebisa nga malembe mailo o mutu na yo, tya na se, bosa aza mutu. Oyebisa nga na ozwa mbongo wana nde bien papa. Bosola sunga. Oyokuta mpe bato bazosolola vraiment, ata yo moko papa. Tala problème, ozopuse boye nini? Ekoma makambo mosusu na lupango po toma omona lupango ekoma makambo mosusu. Eza na mwa projet ya petit wana, nakozwa mwa 3000 francs agence okati kaka na mbongo afani parce que Bo lelo ofinga te. Nabomelaka elisa moko tati. Nga ninge lelo ofinga nga na te, nafinga mosusu. Po osambwisi biso na lupango. Est ce que obaki osambwisi biso na lupango? Yo te, Bernice te. Kasi aza ndeko na nga, kasi nde ozoba Bernice, nga nasepela na yo. Nani otya te babwakaka ngo ata mbala moko nani na etelman. Etelman yo ovandi wana lupango yango wana na porte na nga awa nakibwaki wana. Nani? Bernice abosani carte électeur ya vie. Bosani? Nano bien te. Abosani nini? Carte électeur. Yango tosilikile toyebisi atiaka na se moto abosanaka. Mama, ata yo moko vraiment carte électeur. Ofandi ndeni. Ah, pe malema obukanga mbambo. Moko yo kobosanaka te. Eza carte na ye ate. Nga na nga na biso na bosana eloko na komi ndoki. Kindoki eza kobosana, kobosana eza kindoki. Ngai nakobosana neti nini? Carte électeur na yo moko mama, ovote siko ndenge? Itongo ovote nani? Ya carte électeur na ye ya bosani yango, amuta bosanaka te ve. Mais obosani yango mpo na nini? Oza ndoki, eh? Olingi ye te? Ok. Nayoki na ngai mambo Bernice. Nalingaka mwa mobali na ngai kanda olobi. Nalingaki vraiment. Mais so nakokota yango eza kaka mpona mwa mosala. Parce que mobali na nga tout le temps abeta sete mingi na mosala ke nasalaka, nasalaka bafaire, nakovanda boye esika moko te na ndako. Peut-être yango nakosala réseaux sociaux. Mais nakosala yango mpona makambo na nga vie. En tout cas, faut nakota réseaux sociaux mpona Bonjour, bonjour. Bonjour, Junior, ça va? Ça va bien, mère. Bon, ça va te. Ah non, non. Ah. Merci. Aza. S'il te plaît, ça va plante wana. Ah, aza te. Ça tombe bien oye mpe aza na besoin osala yango oyo ya Facebook abanoki ba WhatsApp, WhatsApp réseaux sociaux, babenga yango réseaux sociaux wa Facebook, WhatsApp, babiloko wana kaka osala yango. Nasalela yango sikoyo. S'il te plaît, Junior, oza bien? Naza bien, mama. Ah, Nzambe alola. Bato boye ozofanda na ye, yo oza pembe, aza mwindu, ndeko na yo. Eh, papa. Te, oza mabe. Banda kala, banda bokota na lupango, yo moto okozaki kaka baproblème. Mama bato, my love azalaka na likambo te. My love, my love te, my love. Veni nango makambo bato ve. Yoka si yokabola ngo ndeko. Bato baza makambo mosusu, bazoloba makambo mosusu, ayeleka mpo ya koamboyeka bato. Toluka solution. Ah, otepepaka loyite. Ye alfingi mingi. Ata bosanaka. Abosani. Akosambwa. Zela, zela, zela. Olobi ozoya kotika? Nazoya wana, nazoya kotika. Changer couleur ya mur oyo. Papa, tozosolola kasi nano te. Nalobi ke nazoya kotikela yo. Ozoluka eloko? Ozoluka eloko nini liboso porte bato bato? Couleur nde namoni couleur ebebi, ekomi carrément. Kotala couleur, zela tokutana kati ya ndako. Oyo kotala couleur, bato bavandi mpe bazosolola. Nga aza na problème te, nga na minute. Okiloka te. Okiti na ngai. Okiti na ngai, tala, yoka, yoka, nga na problème te. Nga na minute tiaka na se, basalisaka na bango. Ata oke na commune, basalisaka carte électeur, ozo comprendre? Tala kimia, tala, nazozela bino cop na site internet nini ya Ezalaka liputa ya nani ya Saso? Carrefour des Stars, site internet. Bosalaka site sika yaya Mimi Alemba, mwasi kitoko, asola bien. Venini vie wana problème. Tala, tala, yo bosanaka te, kende na yo, bosanaka te. Soki obosanaka, olobi obosanaka, loko obosanaka te, okei te. Obalukantepelaka mabe oyo nzombo liboso ekomaka mampala boye. Telefone esoni, ozwa, obosani yango ma obosani mwa monoko, obosani, obosanaka te, obosani. Otikaki te. Munoko koboma yo, munoko. Malakuta abengi malakuta. Esopi yo. Natalaki soki boza miyibi. Bonjour. Chérie, ça va? Bébé? Grâce. Daddy. Mama. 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 Papa, ondima na ngai te, bazalaki kaka bakandani kaka bongo. Chancelvie. Chancelvie. Chancelvie! Chancelvie. Simba. Est-ce que c'est normal? Hein? Yo moni yango normal? Une femme mariée, nauti mosala, nakuti, napesi yo mbote, tu es concentré na téléphone na yo. C'est ça? Depuis quand? Je te pose une question, depuis quand? Yo komi na mambo ya téléphone et que tu oublies toutes choses que tu devrais faire à la maison. Derrière ça, téléphone. Nasombaki yango. Tu oses ta voix? Tu oses ta voix? Non, kitisike pianga telefone nanga. Qu'est-ce que tu faisais ici? Et puis okolela na miso mona eza respecte quand même na mwasi na yo. Pianga telefone. Osaka na nga? Yo, yaka, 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 yaka. Mama, mama. Yaka. S'il te plaît, Apparemment, boyebani yo na ye na makosa. S'il te plaît, wana osenga nani? Linda, lokola olingi oganga devant mwana na yo, sala betise wana devant mwana na yo. C'est quoi ça? Yebisa papa na pianga C'est quoi ça? Une femme mariée qui se met au téléphone depuis le matin jusqu'au soir. Ça fait 3 jours. Nabandaki kolandela yo très bien. Et je te suivais à la l'eau. Lelo nauti mosala nafungoli porte, nakoti na bengi à trois reprises, tu ne m'as pas répondu, Chancelvie. Oh, bravo. Bravo parce que les réseaux sociaux esali yo bien. Nakoki kozwa telefone. So napesi yo telefone oyo, zwa kombo na nga longola. Ozwa telefone oyo napesi yo. Zwa telefone. Kanga biloko nobima. Chancelvie! Chancelvie! Hey, hey, Chancelvie! Maïla, mama yaka pardon. Ndenge babengelaoyo nga lelo mais oyo nga nayebaka te soki ezalaka nini. Kasi po comprendre ke nalingaka yo te. Nyonso mailo. Balembe nayebi anniversaire, bongwama tokende anniversaire, nayebi oyo okokataka na ceinture. Francine sasa ekuta mitu na poto asolisinga kitoko na mobimba mpe lelo tokoyindisa na ozokota epa nanga, eza pana yo te, epa na kuna. Nabosanaki, nabosanaki. Ate nga nazali ngai nayebisa bino malelo, nayebisa ye comme ça, yayebisa yo. Tala. Pembe na swahili babenga keupe. Vie na ngai alela na ye ngai masala asabla ofinga ngai ya kosangusa ngai. Ndenge nini ve koputala? Kasi ke nanu na ndo na yo te. Yoka, kokata nga na ceinture. Mobali ozolinga kosalaka baba na nzela mpona osenga mbongo. Kasi bongo ozolinga kobebisa, kenda na pana yo kuna te. Kokata nga na ceinture te, naza na mbongo na ngai. Mimi alemba Carrefour de Star atindeli nga moke namona na 100 $. Kokata na ceinture te, tikala na mbongo na mike, nakenda, nakenda. Omoni yo makambo so oloba, moni façon asalaka yo so ngai yo nde osalaka yo osalaka. Engi tobanda yango te, tobandaka mbamo ya kosomba. Ya kosomba, moto alata abongama kitoko. Tozala mo place moko, tomema. Moko moko ndenge nini? Babanda moko moko. Ozobinganga na ceinture boye ndenge? Naotinda yo ti po batinda yo so te, donc loko aza na mwa 100 $ okomi mokolo. Ye na ngai, ye na ngai moko pakalo, nalela yo papa mainda, totendaka déjà, totendeni loba nde yo lingaka. Nde bokendaka bonage. Bango balataka bongo. Mpo na yo balata ata baujana nde bakanga bapemaki, bapemaki samedi mo, bapemaki babi totiki bino na. Chéri, yo bongama. Yo makambo yanisa asalaka yo soki ngai yo nde. Babeti oyo likofi kutu ozokoka ata kotia kosala tiangi te, tiangi. Natikelaka ye, natikelaka ye. Tomilatela kaka, toye tovandi, tomeli mwa moka po tokei. Olatela. Olataka mama. Tala, oh solo ozonga mabe. Yo nena moninga mabe, likofi kuta. Lekuna opekisa te. Nga nabetaka mabe. Twana bamako libanga to libende. Yo keka boye. Te, naotiaka nani, lelas. Ta jaloux, ta jaloux, miso otiaka mopole nini? Ozala mopole nini? Ozala mopole nini? Soki alingi yo te, tika ti ofosaka nini? Bébé, banda mpo benga nga, ozoloba biloko te, banda banda kaka bébé bébé, loba mpo na nga na copine. Mama nanga banda eza WhatsApp, réseaux sociaux, pardon. Na biso yaya grave, mais na bi oyebi na biso franchement niveau na tomba amoureuse ya mf. Mwana mama betala. Oui, ya solo, mais nazobanga, nazobanga ke lobi nanga menasenga makasi kaka mpona kochange oyo, donc naoyeba te so esukelaka ndenge nini. J'espère eza risque te. Risque nini yango? Mpaka nde otya te kaka nde risque nde yango omona mwana. Ya mais franchement mobali yango ya kitoko eh. Aye boloba, aye bosolola, ah non. En tout cas na craque. Ah bon? Ah bien. Mama eh, kama na nga tombe. Yaya. Eh, kani nani? Eboya yo aza. Oh. Ye nazali yango natikali na ala place. MC comme MC kuna obenga ngo bien te, ayebisi nga be azoya ki dans 4 jours aja na ki. Mama na yebi na yeba kisi na suka. Abi, tunaki nzwa tolala na ye. Il faut jour asolaki ezo na aéroport topase nini ensemble parce que naobanga mobali na nga naoyebisi mama oyebisi koke veye bonso koloba nini baka koke veye obe na ntango baka veye bongo koza na poso kango na ya kende est-ce esimba esimba te bwa nini obanga nini eloko obanga eza na te so atie tembe ngamona yo ozwa o yebisaki nga toke veye nga na yo bitaka bongo mpoza na shua te tosala bongo tala mbongo na ye yango nde na bindeli Kano. Ya bamekaka on sait jamais. Tomonaki na ondima te, nango nde ndoto te. Eh, ondima te nde nini? Eh, name MC. Hey. Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's Exocarb. Yeah. M to M. Tika mwana bato obengisaki ye na resto osombi biloko ofuti omemi ye na supermarché oponi biloko ofuti obimisi porte-monnaie okabeli ye badolar akomi na mposa azonga epa na bango olingi omema ye na kuzu te tika mwana batu tika tika mwana batu tika mwana batu tika tika mwana batu tika mwana batu tika tika mwana batu.